Best, best, best music. Auta na mokongo ya mama lokola yo lokola ngai ye nde bapimela ye bolingo na mvula bomwana aye komona noki pasi. Mbote Best Music. Lopango ya banka eza lingomba ya bilenge oyo basosoli bobiso oyo ba bazosenga mutu esala bazosalela mutu mpona tokoka kokolisa na kati ya lupango. Ntango toloba lupango, tozolobela Afrique, lupango ya bankal, Afrika ya bakoko, yango wana. Lingomba esalamaki na 1998, esalamaki ezalaki nanu ya mindule te, ezalaki ndenge tofandaka kuna na bamboka mindele. Tokangisaki sikoyo baleki mosusu mpona topesa bango oyo biso toyebi na makambo etali bamboka na biso. Tobandaki nanu bongo kokutana na bango, koyekola balingala, baminoko na biso, koyekolaka bato oyo basala mpo na biso, batelemela makambo lokola bapapa Lumumba, bakimbangu, banzela wana. Ntina ntango nde na 2003 nde toye kosala mindule, toye kokotisa musique mpo na topanza yango mokili mobimba. Ndenge ezali Best Music, lopango banka particularité na yango ezali eza musique ya mutu. Soki okiti na Congo, musique ya loketo eza ebele. Donc biso particularité na biso eza ke tozosenga mutu mpe musique ya mutu mpe il faut eza espace. Po musique mingi eza kaka ya loketo, biso sikoyo ya mutu mpe ye musique ya mutu yango lopango banka. Biso tozolobela likambo oyo etali, tolingi bato moto moyindo azala na esengo, tozala na kimia, toboyi bapasi oyo ntango nyonso, toboyi tokelelaka mabele na biso tonda bomengo, tolingi tomona yango mpe tolingi tozala malamu, tolingi bana na biso batanga, tolingi batata na bamama bazala na misala, tolingi tozala bato oyo mpenza tofandi na kimia, tozolakisa bwana na biso, mayele na biso, eloko nde tolingi yango wana. Bana rôle à jouer et surtout rôle na bango numéro 1, il faut pas comprendre que baza responsable ya mopepe culturel po hip hop ezaka musique te, mais eza mopepe culturel moko ye ko revendiquer makambo moko boye na mokili. Sikoyo na makambo yango oyo baye ko revendiquer, soki obeti hip hop na yo ezo revendiquer eloko te, elakisi ke ozobalola mokongo na sens ya responsabilité na yo quoi. Donc soki otali hip hop eza parfait, eza phénomène mondial, ba chinois, ba algérien, mutu to akota na monde ya hip hop. Normal hip hop ndenge ebandaki ezali mpo na mutu azonga esika auta. Soki tozongi mpe ba papa hip hop neti ba Zulu, ba Mbata, ba rappelez nga Kool Herc, ba Kool Herc, bato wana, Master Flash, bato wana to omona ba biso hip hop, biso tobandi yango mpo tozongisa molimo ya bandeko na biso ya bayindo na mabele ya bakoko na bango, donc awa esika bauta. Donc hip hop eza bongo. Toza sikoyo tozosilisa album na biso ya mibale, ekobima le 4 janvier. Album wana ezali album moko oyo mpona biso mpenza ekolobela makambo mingi oyo bana mboka bakotia yango na mutu mpe ekotikala ya mikolo na mikolo. Album na biso ya liboso bomoni esalamaki na 2006 to 2008, kasi ti lelo oyo bayeba te, ntango bayoka yango bakanisa yango eloko ya sika. Omona mpe bamisusu oyo bazalaki na yango ya banda kala ti lelo balandaka, banka boye boye. Yango wana bon kota projet album nanu mpe toza na chaîne oyo ebima kala mingi te, oyo tobenga yango KTV, oyo biso tobandolobela makambo oyo biso tomoni esengeli ebandolobama na mboka mpona tokolisa mpenza makanisi ya mboka na biso to makanisi ya Afrika emata likolo. Mingi mingi mpe banka soki baza awa eza mpo na nzembo ya mwasi, eza mpo na nzembo ya mwasi. Omoni, toza na mboka oyo mwasi abebi mingi, mwasi a vraiment na valeur te. Lokumu ya mwasi, meme mwasi ye moko azoyeba yango lisusu te. Ozomona, mais omona ye le 8 mars, ye wana liputa liputa, c'est-à-dire mpo na ye le 8 mars wana ezalaka journée ya liputa na journée ya bière, comprendre? Aki avanda, ameli bière, ameli bière, et puis aki asali oyo esengeli asala ye. Or ezali bongo te. C'est-à-dire mokolo wana ezali mokolo oyo mwasi fa sosolaki bo mwasi na ngai eza esika nini, kibo mwasi na ngai nazotia yango na esika nini, mpe nabwaki yango kote nini. Ekelamu moko, moko te ya mwasi aleki bamama na biso to ba bayaya na biso to baleki na biso ya basi. Basi na biso bayindo baza basi moko kitoko. Ingeta. Mayele makasi. Boza na posa te bobambaka basuki, boza na posa te bopakolaka so bokóma lokola ndeni. Boza kitoko bamama, eh? Ngamu na oyebisa bino eloko tobetela tolo yango mpona so bino boza te, biso toza te. Yango tosenga mpenza bozongela mpenza kitoko na bino, basuki na bino nyonso ya bino mo boya bakitoko bamama. Ingeta. Bolingo. Yebisanga nani si amona Nzambe, yebisanga nani si asolola na ye. Natali na likolo, namoni eloko te, natali na se, namoni kaka ye. Sanza libwa na libumu na ye, sanza libwa mokumba monene, minzoto likolo yengelingeli na se. Likamwa akolisi bilombe na libele, ongulumaki obwakaki likolo likolo na ye, olalaki na mokongo kimia likolo na ye. Sikoyo yokaka fumba ya libunga oyo ebebisa mokili mobimba, na kombo ya Tata, na kombo ya Mwana mpe Elimo Santu. Wapi mama mwasi alendisaka mpe akweyisaka? Mwasi. Etali kaka yo. Mwasi. Na ntango ya bisengo mpe ya pasi. Mwasi. Wana nde okomona elongi solo ya mwasi. Na mingala minzingi mabele ya Ebale. Na mingala minzingi mabele ya Ebale. Na mingala minzingi mabele ya wana ezalaki mwasi. Botondi na bamama na biso, boya kitoko. Makasi. Nasepela nanu liboso koyoka ndenge bana mboka bosangani kozwa likanisi ya boye, kosala eloko moko mpenza oyo nga nazomona yango bosala yango mpenza na ndenge moko ya kitoko mpe bozotosa mosala yango wana. Nasepeli mpenza ndenge mpe bokutani na biso, bozolandela mpenza likambo tobengaka mpenza ekoko tindi, bososoli likambo wana, bolandeli yango malamu. Yango mpenza nalobi bokoba bongo, nayikisi bino mpiko nzunzu kaka. Best Music, bon, eza rare na kati ya Congo RDC okuta bajeune oyo motu moko te aotia bango mopepeli na nsima mokongo, bazwa mpe masolo, bakangisa, babanda mpe kosala quoi. Donc Congo botonga deja, Congo alobi. Ka ya ya Kwankolo, tosepeli mingi na bino nyonso oyo baolanda biso. Bolingo, mosala, bwanya, bokoko nde yango wana. Bokoko elingi olakisa bolingo, bwanya, mosala. Likambo nde yango wana. Totonga, tosala, totonga, topesa bolingo na biso mokili mobimba. Totondi bino. Ingeta.